Bonsoir, bonsoir les amis, bienvenue sur notre émission, l'émission Trop c'est trop, présentée par votre humble servante, la charmante Bibi Swami, la dame de fer, l'étoile montante de la presse. Bon momesano tokutani lisusu oboso bwa etanda moke na bino na télévision na biso oyo sepesaka biso bien sûr Congo synthèse balobi télévision ya malonga oyo esali lisusu ngana yo tomona na vraiment mokolo ya lelo wow na ye koloba lisusu tokomi vers la fin de ce mois, le mois de janvier et nazoloba lisusu bonne année na bayo bazwaki occasion ya kokutana tokomona la charmante Bibi Swami te tokutani lelo kaka na nzela ya masolo oyo esepesaka yo nanga nazanga moko te na carte ya plateau na biso banda ko inviter moninga banda ko tindela bandeko invitation yebisa bango kaka ndenge la charmante alobaka tangu infone masolo mai basepesaka biso e bandio mama soko bande ko lamba dimie vraiment na ino moto ya resho na yo pona memeli yo sango ya esengo papa mosala nyonso bande ko sala s'il vous plaît pesa biso mo moke pose matoi na yo miso na yo toza na posa na ngoto solola elongo na bino nini vraiment mama charmante memeli biso lelo tokolanda pe toyoka toza na notre invité de marque bomona ye boyoka ye misusu pe visage oyo bobunga boyeba rango lisusu te il s'agit de qui na memeli bino lelo mwana mboka mwana RDC Congo bato bazalaka na souci ya communauté na biso ekende de l'avant il s'agit de Aimé Kila. Bonsoir papa. Bonsoir. Vraiment bienvenue sur notre émission. Bandeko bakolanda yo bakotala yo de partout et si kezwa mibango. Moi mbote na mosika bakuku ba etou baza connecté na kati ya tango ba ekoyoka yo maini yo meli biso lelo pesa ba ono mbote bakolanda na nzela ya Congo synthèse. Merci. Bonsoir mbote mingi na batu nyonso mbote mingi na Congo mobimba. Babona ne ebele. Tozana ebele za oyela biso na liboso kasi tozala mitema ya kokita tozopusa na malembe ti tokokoma esika tozolinga tokende. Merci beaucoup bandeko balandi bana mboka bozala ya kosepela ya bino Aimé Kila elongi obino boyebi topo yebi ete lelo bato na moto ndenge la charmante alobaka communauté congolaise ezalaka toujours ya bato na bwanya ya bato na sagesse bayo balingaka vraiment mboka na bango RD Congo basala quelque chose pona mboka na biso voilà raison pour laquelle papa na biso atiki ndako na ye bokipation ayeto solola biso na bino. Le thème de ce soir c'est bien et bien comment résoudre la crise actuelle en RD Congo. Balobi comment résoudre la crise actuelle na kati mboka na biso RD Congo balobi eloko makasi Congo biso toyebi to bengaka RDC tant bazomona ngo bazoloba vraiment mboka oyo etonda ba richesse etonda ba minéraux ndenge na ndenge etonda bato ya mayele etonda bato ya ba niveau nyonso. Nous avons tout au Congo mais sikoyo bandeko congolais bazo vivre te bazo jouer te na ba richesse oyo epesa meli biso toza na ba colton toza na ba minéraux nyonso ba diamant ba or nyonso eza pona biso bana RD Congo. Mais l'avantage c'est quoi pourquoi biso tozo vivre te ndenge sengé na biso ko vivre na kati ya Congo. Voilà pourquoi tolobi le titre ya thème na biso ya ce soir comment résoudre les crises actuelles na kati mboka na biso Congo. To pesina no maloba moke na papa na biso Aimé Kila ameka un peu ko fungo la parenthèse avant que la charmante abandana ba question yo nanga komaka ba question tout préparé yango sur papier au comme la biso to répondre yo. Merci beaucoup malobo mboka yo papa Aimé. Oui, tozana makambo eza oleka na mboka na biso tozali komona ndenge nyonso ezali koleka côté mususu tozosuka kaka na ba discussion mais kosenga keno tokende tokita na ba discussion tokoma ti na se ya makambo yango toyeba makambo yango eza ndenge nini kasi soki tozokoyoka sango ya musika ke kuna babomaka bandeko na biso toza kokoma te ou bien organisation moko te ezali kosala mapo tokende kokoma kuna non seulement que no to assister bango ke non ndenge bayaka ndenge babomaka mais to sala oyo eza malamu pona biso. Donc le temps oyo tozo kolekisa kuna na ba frontière wana mobulu ezalaka mais toza ko sala pe oyo eko zala malamu pona biso pour la bénéfice ya bana Congo. Oui. En tout cas, merci Bozoka déjà parenthèse qui tout quoi fungama na papa na biso. Mais avant de commencer, je me poser une petite question na papa Aimé ndeko na bino na mbilelo Aimé Kila.
est-ce qu'il y a les crises réelles actuellement dans le Congo? Parce que Batmusu Bakobo y a une crise des athèmes, qui est bien politiquement parlant. Il y a une crise réelle dans le Congo, c'est une question à poser. Est-ce que c'est oui, si c'est oui, c'est comment et pourquoi les crises? Mais question en attendant, ils ont zonga mbalébélé, tant ils ont zonga. Y a-t-il une crise réelle au Congo? Si, crise des alliés, parce que Moutounio, tant que tu as remis tout dans la question de crise des alliés ou crise des alliés, donc question les arroyas pas mbatté parce que situation où les alliés au Tozako mon année que crise il faut ezala donc normalement crise des alliés paye à Makasi et kitana noté banda maréchal Alongwa tilelo crise des alaraka ya Makasi. Wow. Maréchal Alongwe, donc du maréchal veut dire peut-être pas comprendre que les maréchal Mobutu c'est quoi Kukumwendo. Après il est on t'a qui na Mosé Nabiso papa Nabiso Kabila le père Mosé Désiré Kabila et Tozui Kabila les fils Oyazala Kiwana et maintenant là nous avons Félix tu sais qui est politiquement parlant ils ont la crise wana si les lois ont continué car depuis l'époque apparition ya Mobutu n'enga poufa paix à son âme to leki na Mosé azali susté paix à son âme et tozo continuer ainsi de suite les lots tozana Félix Antoine Tshisekedi Chilombo ba ebele ba koloba na mboka abani osala makambo lokola gratuité école auto monate to yokate depuis to botama to kola na éviter peut-être l'époque na bino botanga ki na ba école ezaka gratuite mais na série na biso génération na biso to tikal comme on a gratuité ya bandi aye à peine a teli biso gratuité et école. Est-ce que yozo lobaki ba crise en ozo continuer par rapport à la gratuité oyo pesa medi bana oyo batangate bazala bongo longtemps ba koli ba ebi atate alphabet ya pamba lelo bazui chance pour occasion otanga est-ce que pour na yo côté wana on répondre par rapport à la gratuité? Par rapport à la gratuité, oui, ezali initiative moro ya bien, ezali makambo moro eza bien, mais selon nga eza komona net ezali un peu partiel. Ezali penza mobimbate parce que gratuité koti na ba oyo bazali ko kende classe, mais soki tozongi na kati ya famille, to remona ke ba famille ebele, ba famille mususu ezali ke non mbongo ya kotangisa bana nyonso ezali te. Donc na ane oyo bana oyo mutu ba okende oyo ba ko chômer. Donc wana ezali ba réalité oyo tozo tunenga makambo ya crise ezali ba crise. Donc surtout landia on a kati ya ba foyer, na kati ya ba famille to remona ke crise ya makasi ezali parce que bana nyonso bazali kotanga te. Gratuité ezali ko toucher ba oyo bazali quand même na bazali ko kende classe. Mais bon ba oyo batikali po bazali kutu ebele koleka ba oyo bazali na bazali ko kende classe ba bénéficier na gratuité. Mais oyo siko batikali siko libanda oyo do benga commandement ba chege ba choquer bazali libanda bazali na besoin ya encadrement alors tozali ko prévoir nini pona bango. Mais actuellement c'est gratuit pour tout le monde et les chege ça n'engage personne tout à koko ki na ko komisa akoko ki na ko tanga ya ofele siko quand on zo ba chege ngo mentionner nini parle. Non, le temps que nous avons ezali que bon, toujours le infrastructure ezali wana ezali net ba école ezali wana ba école ezana ezaba école ba baxi sous ba école mususuté. Donc ceux qui 20 ans 25 ans passés ba école wana ezala wana mais nini batu ba koli quand même batu ba komi population et koli. Bon siko ba école ba kisamité toujours s'attendre ndenge nini na ba école wana donc ezali bien ou bien ezali mabe. Donc ba crise yango tozali ko lobande yango wana donc ba école pe falaki ezala ebele ba école pe falaki ba kisama. Yango wana batonga ba école sika batonga makambo susu ya sika donc yango wana nde mais tango ezali kaka ba école wana o tozali kotala ekokite parce que population est mati population est koli population est comme ebele mais et puis génération mususu ezali wana oyo classe na bango penda to yebi malamu te so ba kei classe to ba kei classe te. Donc génération mususu net il y a 20 ans passé tozali ebele bazali wana to yebite so bakei classe to bakei classe te. Donc il faut repérer ça bango opportunité moko boye il y a enseignement moko il y a en masse enseignement moko populaire à partir il y a enseignement populaire wana ndé toko déchiffrer bango le mot où il mentionné vraiment to expliquer dans nos baiba kolanda lokola mayele binachiti alobina ko comprendre malamu te papa na ngai Martin Muzinga azo comprendre vraiment est-ce que vous avez tension politique ou la crise actuellement au Congo? Il y a le besoin de la tension politique, crise au niveau de parlant, nous vous expliquer qu'on a la définition, mais tant que le biba fait ça pour en masse, il y a public, et ça n'a pas de
Oui, bon, wana to tiens neti so na bandi neti ko tia neti to tia neti ba adulte o bazali na besoin ya musala ba to ba sala ka déjà ba travail o bazana ba ambition ya comme ba politique. Oui, mais oyo to buti ko pona sikoyo ti lelo bazaro lo bageno bazali ko sala te parce que mon boulot ezali kuna na kati donc crise ezali mon boulot ezali kuna na kati ya parlement bazoko ko travailler te bazoko ko sala boité mais biso en tant que population il faut to yeba sikoyo tant to ko voter na tour o ezali koya to ko voter quel genre de personnes to ko reconnaître bango na ndenge nini to ko matisa bango ba kene ko ta na parlement pour ba lobela biso. Donc il faut tous aller na base moko boye oyo to ko sélectionner bango to yeba keno oyo nde mutu na biso oyo nde batu na biso ata parlement oyo ya kuna soki ezaka na 20 personnes ou bien 30 personnes problème ezali te mais to yebi que qualité nini ya batu to tie kuna donc avant to kende siko ko pona ba batu to zonga na mo ke po bande ko ba ko na biso zo semble bango moi mo ke bondlion confusion ba ko comprendre vraiment malamu te l'idée c'est quoi au juste quand on lobby ba cour moko ko pesa maneti ba chege ba no ba vanda ba 20 ans passé ba tangati cour moko en public neti pour à la portée de tout le monde et ko pesa maneti wapi et comment neti na ko pesa neti bana bandal ba ko zo ba cour wana neti na terrain municipal bana kitambo en plein air tout le monde azawana mais organisation ezala ba uta wapi ba se pensionner ba chômeur ba ze belé na mboka ba chômeur ba zali belé mutu na mutu batu ba luka relo ba osala pratique en public et mutu aye abandi mbala moko tangisa batu et ko sala ma par voie ya recensement et mutu to aye na ye en plein air et ça ma part de formation ou c'est comment ba genre pour nini oyo ngolo ba et ça par exemple na tianeti to juneti bana il y a 10 ans ti 14 ans bon tant on a nous to yebi bango te mais to offrir bango que il y a quelque chose et ça va se passer dans tel endroit tel jour na tel jour organisation restreinte ezali wana europona molaki ici europona bateau baza ko organiser situation wana europona bateau o ba ko retirer ba papier wana à partir ya wana bana o bazali intéressé ya kotanga ba ko se pointer na place wana ba ko pesa ba kombo na bango ba ko tika ba feuille na bango soki baza na devoir ya ko remettre ba ko ya ko remettre ba devoir na bango à partir ya wana au moment où bazali ko déchiffrer tozali ko déchiffrer bana wana mboka pe ezali ko kende ezali ko pusana au moni neti politique ya mboka na biso eza ko boma biso mais politique aba paya ezo ko salisa bango ezo boma biso comment kabanda kala na mikolo nyonso yo eloko ya kolia ezali pasi nyonso wana ba politicien mutu ba votaka makambo wana kolala ezali pasi ba politicien mutu ba votaka makambo wana hôpital pasi ba politicien mutu ba gérera mboka mais si on a les caniso yo ye nango bana mboka ba kolando ba hotala yo na ndingo lobi o mentionner makambo kolia tout ça makambo traitement ba hôpitaux tout ça et réponse na yo nini okolo ba qu'est-ce qu'il faut faire pour na kopima na crise wana il y a manque ya traitement il y a manque ya éducation il y a manque ya à manger au moins bakolo balobaki na biso il faut se prendre en charge biso to se prendre en charge tendenge longo bani to se prendre en charge par exemple na oyo tozaro loba neti ya nini ya gratuité ya enseignement oui enseignement massif collectif donc à partir ya wana ya enseignement wana to koyeba nani azali intéressé na ba congolais nani il faut atia nani azali atiaki maboko na makambo oyo ya éducation collective batu wana nde batu to respecter batu wana nde to tia bango na liboso po ba milakisi na population ke biso tozali prêt ya ko relever mboka oyo na niveau oyo ya se po to kende nango liboso. OK batu wana o ndingo zoloba bande connaître bolanda biso bo comprendre papa Martin Mazinga en tout cas oza vraiment connecté ozo komela biso ebele moyena tanga nyonso ezate meto le kalikoli kolo ko comprendre vraiment idée nini papa na biso bébé biso pourquoi na lelo maman Rifi na Gwepa bonsoir à toi ma chérie bo comprendre un peu bolanda eza une nouvelle ya émission o ndeko na biso ya biso na titre ya sika na makambo to lo bakate o to mona kati tant ozoloba qui nouvelle structure wana na makambo utiko loba ya ba école ya ba traitement tout ça ozo viser na bateau baza na diaspora tout le politicien au baza actuellement na mboka Congo ozo lobela vraiment banane
banani o ba kosalango ba politiciens bazana mboka Congo no ba ministre le président actuel du Congo ou bandeko bazana diaspora ba onde ba koko ya kopesa ba cours wana en public et tout ça nazolo ba na population ya Congo parce que biso population nde to pesa ba politicien musala batu o to pesa misala chaque fois tozo tomber à côté donc na moment oyo avant to pesa ba politicien na misala ba politicien il faut to yeba bango bien makambu na bango ezali nini bazali koluka nini na kati ya communauté na kati ya population ba initiative na bango ezali nini ezali te ba ye wa betele biso li solo tozali boye to kosala boye to lobby et komi makambu mususu moyen to kutana kutuna bango ezali te ba arrestation arbitraire ba koboma batu donc nyonso wana. Alors peuple congolais il faut avoir responsabilité na ndenge ba kolo ba na biso nous devons nous prendre en charge. Donc peuple congolais il faut avoir responsabilité kozwa responsabilité nezali biso nde il faut to pesa ba nouveau politicien wana misala misala neti ndenge nini ke no yo lingo koma okene kofanda na parlement o lobela biso mais to koyeba yo na ndenge nini ne loko nini osala par exemple ko oyo kotinda biso ke no to ndima yo to kotisa yo na parlement osala na chaîne ya bilanga ou bien ceux qui tolobi to sala communauté na communauté balobi ke no bana ya zone boye terrain place ya osala bilanga yango yo ndunda ezanga lisusu te na nini mais mutu azalaka na charge ya makambo wana ezali papa intel papa wana tokoyeba e soki pe ndunda eza kozanga te na wenze tokoyeba ke musala ya nani ya papa wana donc mutu wana tokoyi kotinda ye na parlement parce que toyebi ye parce que tomoni makambo yo oyo ye asali mutu mususu pe ya kosangaje na côté éducation donc soki na côté éducation ndenge tokomona ndenge akotravaille côté éducation éducation tozoloba te ke ya oyo ya gratuité enseignement ya bana oyo bakendaka déjà classe toza koloba éducation oyo ya nini bana oyo baza dépourvu bana oyo bazaka na balabala bana oyo balukaka komilesa bango moko mais baza na mayele il faut to pesa bango chance pour ceux qui to tieli bango opportunité wana to mona ebele ba robima ebele ba roya et puis à partir ya wana to pona bango to sélectionner bango to tinda o bazo kene musika tina université to tinda o bazo na apprentissage to tinda o pe bazo kene mbala na musala mais tangu to za ko pesa nanu occasion te na population a zala na opportunité ya choisir batu na ye penza ya solo to zali kaka na mobulu ndenge na lobaki susu politique ya baninga esalisaka bango ya bapaya esalisaka bango ebongisaka mboka na bango mais politique na biso ezande koboma biso ezoboma biso ndenge politique na biso bakongolais ezoboma biso neti na ndenge bon bato ebele baza kondima te ke crise ezali na mboka na ndenge nini ondima te ke crise eza na mboka wana ezali conscience mpenza toza koboya na biso tozonga nano mwa mokie balobi papa emekila oza président en Angleterre ofandi précisément à London. Est-ce que pour le bilan makambo yumi et c'est un mot pas sur le terrain et ce kutana na ba chege est-ce que kendaka régulièrement na Congo pour yeba makambo on ozolo ba ya le crise politique na kati ya mboka na biso Congo okenda na Congo to wuti na Congo omoni makambo ndo mimeli biso oya kosola na bandeko bakolanda partout dans le monde. Teye na fandi na legisi mwa bambulu eleki na legisi mwa mikolo ebele na Congo na observer na tali na moni ke ezali seule façon oyo tokoki ko bima na kati ya makambo yo donc eloko ezali motuya na kati wana ezali nde être humain yango nde ezali cher na kati ya Congo wana mutu azali ko alamuki na tongo azali ko sala eloko te ti akei ko lala mais ressources humaines nde ezali nde eloko ya motuya na kati ya nene ya Congo ndenge tozali boye na moment oyo soki to utiliser ressources humaines wana ezali sécurité ya mboka na biso ezali futur ya mboka na biso ezali makambo ebele na mboka na biso mais tozali ko négliger yango tozali ko landa politique wana ndenge tozali ko boma biso politique wana ndenge otinda bana bakei classe te soki 20 ans yango oyo toza ko lobaka politique totika nano politique wana population to salisa politique po etambola malamu. Vraiment, tozongi lisusu la charmante alingamo mokie ko découvrir moto comment on vraiment ma bête ba question ko landa po to comprendre vraiment idée majeure ya aimé kila ezani okendaka Congo omona Congo oyebi Congo outi kuna actuellement omoni ba chege omoni ba tension makambo nyonso ezorode tout autour ya mboka na biso Congo et actuellement de toza na président ya sika
oyaza wana vouloir ou pas azosala na kati ya mboka Congo mais sikoyo yo koloba na ye nini message na opa na ye eza nini et emekila aza nani po bandeko bakolana ba comprendre ko sala nini na vie makambo oye nango ozwa ngo ndenge nini olali olamuki eza idée moko eboti yo na moto to ovizaka nini po na mboka Congo te mutu na mutu azali quand même na ambition na ambition na ngai soki ezalaki que tozala na vie ya malamu na Congo alors il faut na luka na ajuster yango na bongisa yango na adapter yango na situation ya Congo ya lelo. Oto mona ke na Congo ba tunyeso ba uta na diaspora bazo kende moto na moto abongisa mutaki abongisi mwa kwa na ye mwa commune na ye asali moloko na ye asali flat na ye asali bo esuki bongo pona ye mais yo so kota na souci makasi ba shegi traitement gratuité sur ça les deux côtés olobaki awa école les athées mais batie gratuité ba professeur bazate bana baleki ebele population c'est master ya mboka Congo maintenant ba école loko les athées yo zolo bana bayo bakolanda biso tant ko koloba tozomona nanu numéro 1 mokonzi ya mboka monsieur Félix oyaza wana Tshisekedi Tshilombo okoloba na nini message na nini ozana ngo olingo pesa pour la communauté congolaise par rapport à l'idée na yo oyo yé nango ya kobongisa kolobana ye directement pour ezali komona na nga naza komona déjà moi mikakatano ezali po ba politicien mususu balobaki alobaka libanda azlera kozonga na mboka aloba mais ndenge peti azongi pe boye alobi ba réponse oyo makambo donc wana siko tozowanga na kaka crise wana ezali nde tozali kobunga nzela donc toyebi ke crise ezali na kati ya crise wana Tshilombo azali mutu mwana mboka na biso toyebi epa na bango toyebi papa na ye toyebi mama na ye tango alobaka libanda ezali tango oyo yazwaka mwa tango ya kobimisa oyo eza na kati na ye soki azongi azali koloba te mais makambo oyo azali koloba eza makambo ezali misusu mwa muke ezali na nzela misusu ezali pe na nzela te donc mais biso eloko ezali important pour na biso ezali que non vie ya congolais échanger Félix akobanda eloko lelo ekopusa na maleme tamusu akosilisa te mususu akoya kozwa akokontinue na yango mususu wana pe akosilisa te akokontinue na yango mais base ya makambo nyonso wana ekosenga ke tozala na eloko oyo tozali koluka tolia malamu tolala malamu totanga malamu wana ezali makambo oyo biso bana ya mboka nde esengeli tokotisa yango par exemple bazali koloba kuna na mboka na kote ya Beni mobulu ezali kuna OK mobulu ezali kuna mais bazako boma batu ouais toza koyoka ngo kaka na musika OK ezali négatif pona biso mais to balusa yango ko ma positif to balusa yango ko ma positif na ndenge nini tozwa une centaine de personnes bakei bafandi kuna babani ko sala bi énergie humaine na Congo ezali partout et puis ezali utilisé te o famboka lobi yo kotinda bana batu bazana no 1 olobi bana nzala bana eloko te baza sans ressources siko yozwa bana wana na Beni kuna bazoko boma bazako violer aux 100 personnes tindiki bango na kati ya Beni za potinda bango bakena na trou bakena ko kufa to zo pesa bango vie bazali na eloko bazali ko sala kuna soki babomaka 20 personnes 10 personnes boy bako boma sambala moko boy toye batu wana bakendeki kuna ezali sécurité na biso to longoli batu côté boy bakei place boy po basala eloko boy pona na bango mozo tinda bango na Beni bakena sala mission ezali présence na bango place wana et ko freiner makambo wana mais na présence na bango place wana basali bilanga oyo eko biloko kolia eko bota kuna eko kitana Kinshasa sans mandoki sans eloko otindika bango boye bakepe ba sans mokonzi ya mboka osala bilanga aussi longtemps ba villageois wana ba habitants ya Beni wana bazali ba oyo bakolo madele bazali bango balongoka na capitale ya Kinshasa bakei ko s'adhérer est-ce que tu penses que c'est facile pour la Congo eza munene ezali ka capitale ya Kinshasa te po bana ya Kinshasa pe bazali pe na misala oyo bakoyi ko sala na entourage ya Kinshasa bazali pe na makambo pe bakoyi ko sala na nini na entourage ya Kinshasa mais oyo neti côté kuna soki ezali sécurité oyo ekosala makuna po tango bayaka soki bayaka bataillon mobimba mais tango bamoni que présence ya batu pe komi ebele kuna donc ekomi makambo lokola moyen to kende susu côté kuna ezali te po bakolo mboka bakomi côté wana mingi donc bakoluka ba changer stratégie basala soki bakosala nini mais baza susu
na liberté o bazana ngo lelo te parce que présence ya batu ba kolomboka bazali wana. Bon ko fanda na bango pe kuna ezali te ke ba fandi kaka ba fandi mais bazali ko sala eloko moko oyo ezali na bénéfice ya mboka. Tant mususu ba ko sala bilanga, tant mususu ba ko tonga pe bandako ya bato ba ko kende kuna oyo ba ko zala kuna. Donc ezali makambo ebele mboka na biso ezali pratiquement chantier partout. Alors il faut énergie oyo eza na kati ya Congo to utiliser yango na Congo mobimba po to contrôler mboka na biso malamu. En tout cas monsieur Aimé Yoza Awa na kati ya Grande-Bretagne na baki précisément à London City. Apport na yo ndingo zolobela makambo, tu es à l'étranger. Qu'est-ce que tu penses ou tu comptes faire pour le Congo pour un changement na makambo nyonso ozolobela ya crise actuelle na mboka na biso RD Congo? Bon, question na yo tuninga ezali un peu eza vaste. Donc soko tuninga question na côté ya éducation, net exemple ya éducation oyo to ko pesa ya nene ya bana bashege. Na éducation na bana bashege. C'est surtout il y a iloko nyonso to ka remède, solution c'est quoi? Pour s'en sortir, les locaux tout le monde qui ont maladie, ils ont malaise, ils ont pas si haut et comme ma biso bande congolais. Donc il y a un côté éducation, solution ou remède pour toi c'est quoi? Qu'est-ce qu'il faut faire? Tout tient na kati ya ville, tout tient na kati ya ville ya Kinshasa. Na kati ya ville ya Kinshasa, ce qui tout tient est santé. Na souciat nyonso zali na kati ya Kinshasa soki to fongoli porte moko batie bureau moko wana oyo infirmière moko ayaka na souciat wana pour na ba nini ba soin moko primaire ou soki kisi ezali te mais toyebi ke na adresse boye na place boye mutu ya maladi azali kuna infirmière wana ayebi infirmière wana koyi kozala na moyen ya ko travailler pour na koyeba mutu wana ya maladi wana tokozula kisi ndenge nini. Donc biso moko ba congolais nde il faut to kota na misala na kati pour na ko tomilengela. Donc wana ezali exemple moko net na ba succès nyonso wana ezali déjà structure moko fandi mais batia bureau moko pona santé donc infirmier moko so kazana akoyeba na balabala oyo ba mama mibale bazama combien de oui tous on a besoin à qui nini donc na détail wana tokoye bandenge nini tokoki ko banda pour résoudre des problèmes na biso malembe mais détail wana est quand même important à koyeba. Merci Nandeko Aimé qui la bande konyo so boko na biso de partout na nzela ya canal ya télévision na biso Congo synthèse télévision ko sala yo nanga lelo ozwa eloko ya malunga omona maima koleka na kati ya mboka na biso RD Congo bande konyo so boko na biso lokola papa nanga Odombo azana biso na ligne alobi tokozonga mwa moke na oyo ndeko na biso auti koloba tozo mwa moke question na ye alobi ndeko Aimé Kila Congo actuellement ils ont un problème ya crise pardon ils ont un problème ya occupation siko ndeko na biso azolanda yo a poser la yo azoze la réponse na par rapport à ça au lobanoni est-ce qu'il y a le crise est-ce que occupation par rapport à l'occupation oyebisa yeni na poser réponse na yo merci beaucoup. Oui na point wana oui Congo azali na crise crise ezali o toza ko vivre na kati ya bandako na biso crise wana crise ezali système ya occupation pe ezali occupation ezali dernièrement na moni l'air bazongisa ki président Martin Fayulu na ndako batu bazalaki wana na mona ki ba image bazako filmer bazako loba oyo rwandais mais azali na chef ya poste ya commandement donc wana ezali occupation ezali pe komonana ezali partout ok na base ya ok partout omona que non occupation ezali alors poto bunga te na ba mot poto sala to se perdre te na ba mot to tikala na base o ezali kotinda que non biso ba congolais to zala malamu na mboka na biso ouais so to fandi malamu na mboka na biso ezala occupation ezala nini terme na monsieur ezali na ezala crise ezala nini mais quand même to yeba que non to zala en mesure ya komilesa to zali en mesure ya donc problème il y a Aimé qui les a plus kolia comme l'éducation traitement il y a on des locaux préoccupaka moto na yo maele na yo o komona vraiment que solution que utawa pi pona bae bazana ba maladie na mboka Congo bana bazana nzala bazana bari baza délaissé souci numéro 1 et majeur ya monter mano ezaki to longwa nanu na moi makambo ya mike eza boyete ndeko
au même moment na ndenge nazali koloba ezali éducation ya population parce que population l'air à éduquer l'air à koyeba naza ko sala boy pourquoi donc balamoko ezali kokota na système na yeke il faut na batela mboka na ngai il faut na tambola boye na koyi kotika sute monguna aya akota a occuper mboka nde donc ezali mbala moko éducation tango groupe tango batu bazali ko sala ko entreprendre des démarches moko et non to kuna biloko mbula oyo po tozala na biloko suffisant pour l'année prochaine tokotonga banda ko place boye donc ça la réserve pour to utiliser en année prochaine na tel endroit tokotonga banda ko kuna donc ezali déjà iloko éducation moko oyo peuple congolais a nango besoin na moment oyo ya koyeba ndenge nini akoki komikotela ndenge nini akoki kotia mopaya na pembeni. OK. Merci bandeko balandi tous vraiment moké pose régie sur radio balancer les biso moi leaflet na biso ya Saint-Valentin o izo sala mana mama na biso Betty Tumba na kati ya Bedford balobinde makambo le 15 février Saint-Valentin to kozala bongo na kati ya Bedford na la charmante Bibi Swami bien sûr a kozala kuna balobi mabele ya Bedford e koninga na putule komata makala e kotikala poto pesa vraiment invité na biso moi moké pose à soupirer à mela maipo ba question ya papa Martin Mavinga eleki moi moké mazinga pardon kafu to koyeba te papa Martin okozala vraiment prochain invité na biso ya na ba de nyonso ya malamu oyo bongisi pona biso et dinozel Willy Claude Diamant pene mutu merci ba mituna na bino nyonso ba question na bino to poser yango kala mingi te voilà tout ça na soirée moko le 15 balobi bandeko ya Bedford bandeko ya Oxford bafandi na ba contre nyonso baza nzinga mama balobi simba papa simba mama to sangana elongo mokolango pona ko célébrer Saint-Valentin balobi la fête des amoureux bana Bedford et balobi bo sepelaki na soirée ya Christmas avec la charmante Bibi Swami cette fois-ci toyé le 15 février mabele wana ekoningana bana Luton bana Milton 15 à mon oncle Didier balobi vango balobi un mari capable azawana akozanga te akozala bana nyonso ya Bedford bakozala wana Naomi de Luton akozala wana balobi mboka na mboka ezalaka na bakonzi nango Betty Tumba alingi abouger pe aningisa mabele ya Bedford balobi na Londres to sepelaka ebele pourquoi pas to kota na kati ya ba province po to sepelisa biso na biso so poza na molonga nite balobi yaka mama papa balobi journée yango ezalaka nde ya motema ba nyonso babotama na mois de février tozala wana tokutana bati lokola JC Mbuku alobi na kozanga te na kozala wana na Aurélie akozala wana Aurélie Meya JC Meya akozala wana ba nyonso balingaka la charmante tokutana kuna ba soirée eza ebele o merci na Régine Abiso Deo balobi merci Congo synthèse mosala et les kamaloba na ebele na moni invité na biso Amélie pena mwa mai ya malili motema ekiti bandeko nyonso bakolanda yo baza ya kosepela mama Rifina Wepa alobi nazana bino lelo na tiki yote makanisi to ba idée oyo papa Emekila amemeli biso comment résoudre la crise actuelle en RDC bozolo bani ba papa bokomela biso ba mama bokoma ce qui peut tokoki ko répondre question na lelo te et que papa na biso a silisi vraiment émission te eza ya liboso te eza ya sukate bo rezoyer bo mona vraiment a continuer nenga ye et bozala continuer a opesa biso makanisi nyonso ya tangi nyonso ya yekoli en tant que monto avandi na diaspora na kati ya Angleterre mayele eza ebele est-ce que azo penser pe asala ba cours moko ya bana wana ba chege aoyekisa bango moi ba cours ya anglais moi base ningi zalaka ba de yang ligne de school to éviter papa na biso projet zani to ka bo mutabandi lelo ayo ngana ye na boy ngana ye pona crise économique ngana ye pona crise politique ngana ye pona bona suka to yoka kyo azalaki na ye candidat ya 2023 to yebi pe likanisa papa emete ezanini bazoni selibiso ye na plateau papa na biso maloba omboka yo makanisi na yo lisusu par rapport à o bana koloba bana mboka ba kolanda yo continuer ko sepesa biso olobi nini.
nayoki motuna te ezali motuna continuer na oyo bane toujours koloba sur le crise économique, crise actuelle na kati ya mboka Congo. Papa na biso alobaki odon tozungi sous na question na odombo alobaki que crise ezate eza plutôt na occupation na mboka Congo. Obane ko expliquer to continuer réponse na yo par rapport à question na. Merci. Par rapport à la question, oui, bon, occupation, il y a mon côté. Occupation, il y a qui malembe, ti ndenge ezaboye, s'installer dans les sourgines, mais bazali ko continuer na intention à s'installer les sous. Donc, bisope ko bimisa bango, soki tozali ko se préparer na yebi, ndeko nangai a lobara makambu, ezali ke non to bima na mbala moko, mais ata babimi na mbala moko tozala toujours na besoin ya ko s'organiser pour tombola mboka na biso. Po mboka na biso suka na yango ezali civilisation ya sika, ezali likambo ya sika. Na tango oyo tozali neti na civilisation romaine ti lelo ezali ko continuer et umeli pe mingi. Tala ndenge basali biso, tala ndenge ba mokili mobimba bazali ko tala malheur na biso, bazali ko assister biso, bazali ko tala, bazali ko ya te ke ba aider biso na secours ezalité, mais bazali nde ko observer biso. Donc biso moko nde il faut to mi bimisa na kati ya makambo en charge to mi bimisa na kati ya makambo ko mi bimisa na kati ya makambo wana, il faut to zala na contrôle ya makambo na biso. So to tali makambo e biso to zala ngo na mabele na biso eloko opekisa biso to zala civilisation sika ezalité. Donc c'est là où on a ezali ko kende ezali ya candidature te, ezali ya nini te, mais ezali ko tambola na congolais ti to kende ko koma na nzela ya civilisation ya sika na kati ya mokili oyo. Siko civilisation ngo papa ta oyo lo ba jusqu'à présent ba congolais ba komona ngo compliqué ko mamboka monene lokola Congo RD jusqu'à présent ezana na civilisation te par rapport na civilisation romaine ni motioloba bangonde bazala na biso ba coloniser biso to tambusa marabongo lelo yo lo bakele congolais baza civilisité ba congolais musu ba konsilike lo makasi ndi bazola no na kati ya bandako soka siliki ayo kinga ndambo mais soki apesi nga chance soki apesi nga chance par rapport à la civilisation ezali omoni neti courant oyo to fandi na oneti na mokili mobimba likambo ya courant na mokili mobimba Kongo azali na kati automobile na mokili mobimba Kongo azali na kati ba portable to za na ngo lelo na maboko Kongo azali na kati Kongo bénéficier nini ne loko wana est-ce que soki to contrôler mabele na biso bato wana ba ozala na besoin biloko wana te ba koya ko zwango ndenge bazoya ko zwango lelo le baba ndoroya ko zwango to yebisa bango ndenge nini ba kozwela yango contrat et tout ça voilà donc wana ezali tozali komitia na isika na biso tozali kozwa responsabilité na biso tozali kozwa contrôle ya makambo nyonso nde likambo nga nazwa kobenga civilisation mpona kati wana tozali na makambo nyonso mpe balangue ezali baécriture ezali makambo ezali ebele oyo ekoki soki tosangisi yango ekokoka civilisation ya Congo mokili mobimba ezali na besoin ya Congo. Alors pourquoi Congolais faut souffrir pour ceux qui balobi que non ba écarter biso ba longola biso ba Congolais nyonso ba kozala na besoin ya mabele wana po ba continuer mais po ba longola biso nyonso ekokoka te donc biso tozali wana il faut tomitia na place o esengi ke tozala. Merci beaucoup bandeko balandi bokolanda pe koyoka wabino emekila oyo ayelelo na makanisi ya sika makambo ya sika pona bandeko congolais balobi comment résoudre la crise actuelle en RDC bozoka ba question pe mituna na bandeko nyoso boza en ligne bokomela biso na mituna oyo bo comprendre malamu te tozoma mokena no poser na makambo ya crise économique tozongi nano na makambo oyo par rapport à discours ya chef de l'État na biso congolaise monsieur Antoine Tshisekedi pardon Félix Tshisekedi Chilombo balobi banyamulenge ekotungisa ba congolais be mission esalemi ebele ya ebele kikoloba bandeko nyamulenge baza ba congolais baza bandeko na biso discours wana phase wana kaka moi phrase moke ya président de la République oyo alobi banyamulenge baza bandeko na biso to considérer bango bandeko na biso congolais yoro lo banini par rapport à ça. Ezali moi pasi muto nazali koyoka azali koboma bandeko na ngai après na yebisa bandeko na ngai azali ndeko na biso ezali moi compliqué ezali makambo neti batindaki ndeti balobaki yo esengeli yo lobabo po
soki na yebi ke oh mutu wana mutu abomaki ndeko na ngai nga na kozala na mwa réserve na mutu wana na boye kokomisa ye ndeko na nga mbala moko te mais ntango nazali kondimaki azokomisa nga ndeko ezali parmi bacrise oyo tozali koremarke oyo mpe ekoki koéchappe biso te ezali bacrise ezali oyo ezali kotinda ke non pourquoi mokonzi ya mboka il faut andima bango na mbala moko ata bazalaki na ide ya malamu ata bazalaki na ide soki ya ndenge nini mais kondima bango boye mbala moko au moment où bato bazali bato oui depuis bato bazali nanu kokufa kuna makambo wana ezali nanu ezali un peu louche il faut to ke nango penza malembe sikopona yo moni ngoni conception na moni ba mama baleli na ba Facebook be mission et salimi mais mon konzi ya mboka ameke moi moke ko expliquer na ndé ba mama mususu ba meke lo ba exemple o ya pese qui c'est comme nos enfants o tozo bota awa libanda biso toza en Angleterre bana biso bazozwa nationalité britannique baza ba British lelo oyo lobby tongo etani ba biki bango nyonso bazonga na mabele na bango na mboka Congo et ozala un peu difficile ba nyamulenge mususu baza ba parents na bango ba ya basinga ngunda bazwa mikanda baza lokola considéré comme étant des Congolais et mususu pe bazo bunda pona cause na biso ba Congolais mais kolobaka mbala moko boye moi je pense que c'était question ya ko préparer d'abord peuple congolais parce que yebi ke bango baza binemi ya ba Congolais bazo boma biso bazo sala biso bazo maltraiter bazo violer biso ko pesa bango kaka mbala moko titre ke baza bandeko na biso n'est-ce pas ya onde et troubler moi entendement ya bato quoi ezali yango wana exactement o nga nazali koloba ke non neti batindi mutu yo esengeli oloba boye pona na ndenge na ye moko na ndenge ya kibomoto boye okoloba ta msolobi te bandeko na ngai bazali ko se déranger na situation ezali koleka na este ya Congo alors nakoki kosala ndenge nini po toyeba toyokana na yokana na bandeko na ngai par rapport ya makambo eza koleka na Congo ezali ta mususu kotinda batu bazala kuna mutu moko te mutu mibale te ndenge tolobaki makambo ya ko ubie batongi ndaku ube basali bilanga ubie kote wana ndenge batu bawela kango mingi présence ya population congolaise emati kuna ekomi kuna po totala mboka na biso tosengi na lobi te bakende kaka na minduki mais soki bobomi pe 100 personnes 200 personnes na mbala moko o balongaki région boye bakei kuna pona likambo boye lobi na tongo ouais to kende boye lobi na tongo 100 personnes bakufi mais explication quand même et Rosala. Pour pas aussi ça peut battre une société, nous pouvons repérer sa témoignage à Rosala. Donc ils allaient qu'il ko simba de bande ko congolais na malana loboko, bino bozali ko tia tembe na ngai, to kende to pusana total ndenge makambo nyonso ezali koleka. Après nde soki to yebi ke oh mon boulot ngo ezala kana ngote, crise ezali na ngote. OK, donc bande ko wana baza ba congolais to ndimi to ndimite. Ibe to changer ngo comme demande moko individuelle. Ezali nde makambo ya bongo nde folaki esalama. Que oyebisa biso kaka mbala moko ke non bazali ba Congolais papa moko lobby so ina interrompre yo moki alobi bandeko na biso aussi bangolais o to binga actuellement bazombo bazwa ba nationalité ba papa na bango bakota kala na mboka Congo misusu kutu bayebi angola te babota makuna na Kinshasa soki na Congo na biso RDT lelo bazala kuna pourquoi to ndima bango to considérer bango baza ba congolais et tozoboya banyamulenge. En tout cas, on a toujours au côté mingi neti na kati ya politique, ndé politique, na koma penza politicien penza ya solo. Nga makambo ya politique wana to kende politique. C'est dans le cadre ya crise politique oyo actuellement au Congo. Oui, eza crise actuellement au Congo, mais politique oyo ya baninga, ya bapaya, na sepela kalango po ebikisaka bango. Mais politique oyo ya biso jusque là et bomaka nango kaka. Yango na côté ya mboka na ngai Congo, mpona kolanda makambo oyo ya politique selon to kopiaka ya bamini. Yaba paya eza mwa mobulu to luka politique oyo ya komilesa to luka politique oyo ya komilalisa malamu ya kotinda bana na biso classe ya malonga po ministre wana tango abimaka na tongo na bambouteillage wana eza na Kinshasa na yebite soki amona c'est sûr aza na confusion na mutu na ye parce que lobi kazo sala politique eza pona obongisa nzela mais nzela ngo eza pe malamu te asali pe na musala na soki kola basali biso baso de mouton banzele komo bonga basali basabwe soki ndenge ni na kati ya Kinshasa bino mukuna bande ko bakola ndo papa Martin aza vraiment matata mazinga aza na yo lelo bato ebele yote emekila bato ebele babetaka masolo oyo ndenge ozali komemanga na nzela wana ya politique wana eza neti mwa distraction moko boye tokende nango penza malembe ngai nazali kokende te ke
il est politique ezala nango ndenge ezali wana bakendaka parlement mais balobi crise ezalaka économique politique crise ezana tozoyoka bato baparlementaire bazobima na parlement baza kolela baza kokanga bamama misusu bazomonana lisusu te bamama misusu oui baporte neti mikoleleki ebele namoni Christelle Vwanga te mais azali politicienne moko ya makasi omoni bamama bazwa donc bazwa opema malamu te mpona politique oyo ya mindele tokopie toye nango mais tosala politique oyo ya biso tomilesa tomilalisa tomilatisa malamu toza na bwania totia yango en pratique pour ministre na tango isaka ngai ndenge abimaka na ndako na ye na mutuka na ye na embouteillage wana mais nayebi te soki aza koraisonne nini na mutu na ye aeskize nga mpona teleme wana voilà. Merci bandeko balandi. Des fois likambo ya mboka na biso Congo esalaka mwa moke na posa ya koseka kaka ndenge la charmante alobaka toseka mwa moke tokozala te lokola ba prisonnier na kati ya guerre toko mission lokola na kati ya armée ndeko Daïs Keva l'homme propre akolanda biso bakuku ebele esika yo ozwami wana na moni les garants de la nation Johnson Keto aza connecté na biso elongo bakuku esika ozwami sans oublier Eugène Kanga bakuku ebele na bino nyonso Titi Ilunga la piposé na mosika bakuku na yo pe lokola Shot One TV Bonito Ngombo balobi bakuku ebele na mosika esika nyonso biso tozwami mosala epesa mela bino balobi tozalaka wana pona kopanza toujours sango kotalisa bana mboka esika nini likanisi ya malamu ezali pona kosunga toujours mboka na biso Congo soki bozui émission oyo ya lelo toleki na emekila Messi Aimé aye pona ko apporter un plus na yena oyo ye ezalaki likanisi ya malamu pona mboka Congo balobi tozwaka ya malamu tobwaka oyo na mabe bandeko nyonso bolandi biso makanisi nyonso bino boza nango boko komela biso na Bibi Nyenga entre parenthèses la charmante TV boko nga vraiment mituna pebi ya na bino na inbox nanga na koyano na bino elongo na papa na biso Aimé ba question ekokende penza epai na ye ou bien na bayo bakotaka vraiment na email ya pezonienga63@yahoo.com bo continuer kokoma tokozala na pona bino ou encore sokozi yango malamu te kota na page na biso ya la charmante TV o komela biso na Congo synthèse o kotindela biso ba question pe mituna na biyano na yo toza wana pona bino tola panda ya pona kosala kaka pona communauté congolaise toza na bandeko na biso ba ko fêter mibu na bango vraiment na mokola lelo naza na mama na biso Esta Show balobi micro d'or nde makambo mama na biso Esta Show happy birthday à toi na été so régie asa ready vraiment et ça la kamalamu bato komona moi balance ba photo bobenga kabokoma kabotindaka mokolo pe ekozala ya yo tindela biso photo poto wish yo mokili mobimbesi kozwami photo ya Esther Body et les kawa na tozana bandeko bele Karine Swami balobi petite sœur ya moto depuis Kinshasa 00243 azana biso pe happy birthday à toi ma chérie de loin esika ozwami tozana kulo wiwina balobi wa mwana la charmante Bibi Swami ah la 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 talaka Regine biso ndinga zalaka na vitesse ya Android Esther Body balobi plein de bonheur continuer na mosala okosala toujours ya kopanza sango pour la communauté Esta Show yo wana happy birthday à toi ma chérie tozoki mapenda tango ezalaka ya bisote toleki bongo na Karine Fwani balobi 00243 Kinshasa ne makambo balobi Karine Fwani Swami ye wana lileki ya bato la charmante Karine Ngoto bakuku ebele na yo pe lokola happy birthday Reja zo balancer biso deuxième photo na ye tolanda vraiment tokomona tokoko babandeko tolingi to shite tokoma bongo na suka ya maso na biso etoko sukisa na mwana ya moto la charmante Bibi Swami bébé Chloé wina lelo akoli balobi 15 ans ça s'est fait happy birthday à toi chérie d'amour voilà wana petite sœur vraiment il y a la charmante Bibi Swami balobi 00243 nde makambo depuis Kinshasa bakuku ebele nzambe amema yo musika longévité nde za la partage ya vie na yo koba kokoba kaka ndenge ozalaka na koservir nzambe na crainte de l'éternel balobi le commencement de la sagesse ezalaka nde yo balobi mwasi ya mayele mwasi atanga na tongo agraduer na tongo licenciaire na biso bakuku ebele Karine Fwani Ngoto balobi Swami ye wana bomoni ye et tozana Chloé wina pona kosukisa tokomi vraiment na suka ya émission na biso ndeko Aimé maloba na zongisi na mboka yo bakuku remerciement na bayo nyonso balandi lelo pona ko boucler émission na biso merci.
Ok, na pesi mbote mingi au revoir na peuple congolais nyonso na oyo ayoki ngai malamu te mokolo ya lelo azala patient toko zonga lisusu soki tozwi pe ba question et vous allez mieux parce que na répondre par rapport à ba question parce que lelo tosololi kaka en général mais na détail tokoki kokende na détail et puis pour remettre makambo nyonso en action il y a toujours des moyens tokoki kosangisa maele na tous ensemble tokobimisa toujours moyen pour to mettre makambo en marche. Ok, merci beaucoup Boki vraiment mituna na ba question na bino nyonso o bokomela ki biso merci na bande ko nyonso bozala ki connecté et branché merci na ba o nyonso ba partager émission ba o pe ba partager te bo continuer ko partager émission na bino o bolandi ba idée na bino makanisi ya boye et sengi na ba débat ya boye poto zo vraiment mayele nini bande ko congolais ba ko raisonner et to pesi un grand merci na Régine Abisso c'est lui qui a été derrière les caméras et balobi deyo nde makambo image ya malonga obozwi lelo epesamaki bongo na nzela ya Congo Synthèse télévision na bino ya diaspora oyo kosala mosala kitoko pona toujours communauté congolaise ekende dès l'avant wana tolobi merci à Papa Ngoma président de la communauté tolobi Papa Joli bakuku ebele na yo et Dinozel Willy Claude Jama merci à toi Profa ya Mboka merci wana na moni Profa Kisimbi premier balobi Papa José Profa nde makambo motema ya bato ya mama Brigitte Nkumu ai ya bino yangwana ba nyonso yo basutena kabiso lokola Telinkoi Alain Koyi babi de bunker nde makambo yango nde salaka force ya la charmante Bibi Swami Dode Mbenza Tripoli bayo bako simba masolo pe ko poussa la charmante balobi totindika ye akende oboso papi mandwa kila balobi idéal bakuku na bino nyonso esika tozwami totanga na kombo totanga na kombo te la charmante alobi alinga kabino nyonso Dadino Shop de Bache chez Bache kilo ya mboko esutenaka biso toujours moto atongelaka nga mabaya mama Sylvie Mbele moto angengisaka moto nanga mama Colette Mpingi moto asimbaka maquillage Ange Miege balobi wumela wana na bosanité na mosika Igeshu balobi igete bomoni coiffure kitoko boye bosengaki la charmante bolobi zonga nanu naturel moi suki ya mikuse ko sala biso bien vraiment un grand merci à toi Igete oyo salaki mosala kitoko pona la charmante angenge oboso bwa etanda moke na bino liboso na bino lisusu na moko na lelo na zongi lisusu na lobi eza ya lelo ya liboso te pe ya suka te na emekila na pesi epe na mbote courage ya boye papa félicitations koya kondima koleka na plateau po bandeko bele balobaka na mosika mesimbisa ye lisangu bongo yoka mabaku azoyeba te abanda na ato asuka na Z mais yo vraiment oser tenir 1 heure du temps devant caméra bandeko bakotala yo face à face vraiment mes sincères félicitations on a lelo to suki a bandeko babolingo na pesi bakoku ebele na Chloé Luna ma fille chérie happy birthday inalobi to suki awa bye bye.